biso bato ndenge moko Maina makila makota mbolaka na nzoto Kasi eloko ezali kotia vikeseni Ezali kaka nemayele Nzambe yokelaka biso bato ndenge moko Maina makila makota mbolaka na nzoto Kasi eloko ezali kotia vikeseni Ezali kaka nemayele Kata Yokela boinga mamo Kata Yasala tonyo kwani Kombo ya mayolo Ezali ndenga hiboindo Kata kimaku yolo binini Bandeko balandinoso balandaka emission bokoka bayindo nzambe apambola bino kimia nzambe zala kati na mabota na bino ya solo bandeko lelo ezali mokolo ya yenga mokolo oyo bato nyonso bamataka kokende ndako ya bule oyo tobengi ndako ya nzambe tika ete nzambe apambola bino bayebanso bakei ndako ya nzambe oyo bakei kokumisa tata nzambe pamba te ezali mokolo oyo biso bato toponda mpona kokende kokumisaka ye ya solo tokumisaka nzambe mokolo na mokolo mpe seconde na seconde kasi mokolo ya yenge ezali spécial journée oyo moto nyonso oyo akendaka ndako ya nzambe neti na Congo mboka na biso mboka bakoko bato bamati ndako ya nzambe oyo tobengi bule ndako ya bule bakembangise bakretien nyonso tokoki koloba bakei kokumisa tata nzambe pays na biso Congo la République démocratique ezali bongo pays moko laïque kasi ya solo tozali majorité ba chrétien donc nzambe apambola bino ba epe bazwi ntango te oyo tovandi na bandako nzambe pa pambola biso pamba te nzambe azali nzambe ya bato nyonso ndenge Mfumukimbangu alobi esika nyonso bozali bokumisaka tata nzambe wana ezali mateya oyo ye ateyaki biso mpe ateyaka biso tata Mfumukimbangu kiangani mpe ateyaka biso yango lelo bandeko na ngai tokolobela masolo ya lelo na emission bokoka bayindo oyo ezali ya ngai moko Kongo Alenga mwana Mfumukimbangu bandeko tokosolola lelo makambo etali ba orphelin banetiki boyebi ke ba orphelin bazali koreklame bandeko mingi na Kivu bakomelaki ngai nde tosolaka na bango na bandeko ebele ya solo Kongo Alenga bozali kolobela ba émission ebele ya bapolitike makambo ebele ya bamiziki makambo ebele ya bavie sociale ya bato kasi ya solo awa ba orphelin bazali délaissé mingi basali ba ONG na pesi mama na biso Chouchou na Kidilu na Paris bambote mingi ye pasali orphelinat na kata Kinshasa ezali encourageant vraiment nzambe apambola ye lelo tokolobela ba orphelin bandeko na ngai na banzi bomoni photo ndenge bilongi ya bana na biso ya ba congolais ya ba orphelin baboti baza lisusu te surtout na mboka Kivu kuna penza ya solo bandeko na ngai esika wapi bana na biso bazali konyokwama papa akufi baye koboma ye na miso ya mwana mama akufi bandeko mingi bana mingi oza komona wana na foto mingi bazali komona pasi kasi ya solo bandeko na ngai eloko oyo bandeko na Kivu bazali kobeta sete bolimbisi balobi papa Kongo Alenga lobela biso pamba te bana mingi bazali koboma bango ba orphelin mingi bazali koboma bango mingi pe na ba orphelinat mingi esalami na Congo mingi toza koyeba te bana wana mosusu bazali na pasi pamba te moto soki asali orphelinat ozali kosenga il faut azala na makoki azala na soutien
soki soutien ezali te na makoki ya ye moko bandeko na ngai ezali pasi. Lelo tokolobela bango pamba te mpo nini bana oyo boza komona ya baorphelin lelo ozokomona ye azali kosenga lipa, azali kolela nzala, azali kolela pasi. Mingi ya solo bandeko na ngai kaka nde tozali komona bango bavi na bango ekobongwana. Mingi okomona anyokwami na pasi kasi lobi ye wana pe azwi bomengo. Bandeko na ngai bazali kolela. Pour le moment bazali na pasi. Moto akosalisa bango azali te. Tokoki kolobela politiki te mpo ba gouvernement na biso boyebi kaka ndenge bazali kotravailler. Mais bandeko na ngai nakosa bino te bana oyo baorphelin bazali komona pasi na ndenge ya kosakana te. Kolia na bango pasi bazali kolia moko bandeko na ngai na somo. Mwa loso bakotsela bango na mwa kopo babwakeli bango bapesi bango mpo balia. Do vi ya bana oyo tobengi bana etike bandeko bamonaka pasi. Bana etike eza kaka te papa akufi to mama akufi. Bandeko misusu baboti na bango manque ya contrôle ya bana. Papa na mama tanso baboyani okomona mwana mususu akei kuna mama amemi mwana akikola pa ya papa mususu. To papa amemi mwana akikola epai ya mama mususu. Donc bana baorphelin eza kaka te o papa na mama bakufi non. Tokobenga enfant abandonné. Papa possibilité za penza te. Bana wana batelengani na babalabala bakei epai mosusu. Bandeko bana wana sololo soko za kosolola na bango bandeko na ngai okoyoka na pasi. Pasi ekosala na motema. Soki oviva vi wana te bandeko na ngai okolela. Niveau bazali kosenga epai ya tata Nzambe. Nzambe asunga bango ndenge Nzambe auta na likola kweya kaka na se ya mabele ya Congo pamba te bana oyo tobengi ya bana etike baorphelin bandeko na ngai bazali konyokwama. Pasi ezali kosala bango bazali koluka kosenga kosambela tata Nzambe na lolenge nyonso. Bakomona mituka ya bato ezali koleka kosenga bambongo bapasi konyokwama. Avalala za kosenga makanisi ebele. Nzambe likambo nini pasi nini tozali komona ya boye. Lobi bandeko na ngai bana oyo bolimbisi ya baorphelin Nzambe pe alalaka te azali kosunga misusu. Mindele kaka ndenge bayaka na mboka na biso kuna na Afrique. Mindele pe bazali korekipere bana mususu. Bana mususu bazali kokende pe kokola epai ya bamindele. Yango lelo ngai ndeko na bino Kongo alenga. Naza komituna. Bandeko na ngai baparent oyo bobotaki bana. Yo boyene na mwasi na yo. Oke kozwa mwasi mususu omemi mwana. Tango komi mwana wana akomi kuna. Akomi konyokwama mwana akomi na libanda akomi komona pasi. Ba mama oboyane na mobali na yo zwi mwana okezwa mobali mususu mwana wana bokoki kobokola ye te mwana akomi na balabala mwana akomi konyokwama akomi koluka vi na ye na ndenge na ye. Lobi Nzambe soko asungi mwana wana. Na Congo makambo wana eza kosalama ebele. Bato ebele bazali na poto bakoli pe na bavi wana. Ezali na bana moko mibale bana wana bazwaki bango na bamindele
mindele bamemi bana wana na poto vi na bango bandeko eyi kobonga bakoti baklasse basisi baklasse na bango bakomi mpe bamama minene bakomi mpe bato minene bato ebele na Kivu mindele baya bazwa bango bamema bango meme na Kinshasa bamema bango lobi tokomona ata mosusu susu na Kidilu azwi mpe bana mosusu ya baorphelina aye na bango na France akomi kobokola bango to bato ebele basali baorphelina na kati ya Kinshasa baana luboloko bazali ebele oyo basali baorphelina na bango lobi akozwa bana mibale misato aye na bango na poto lobi bana wana bavi na bango ebongi kasi eloko oyo ngai nazali kokamwa bandeko na ngai soki bana wana baye awa na mikili ya poto baye kotanga basisi batangi baklase na bango antuka bana wana babrilaka kaka nzambe apambolaka bango kaka parce que bawuti na pasi kaka bafamille oyo totiki na Kinshasa mitema ekomaka ya mabe mama obwakaki mwana tonoko donc bato mama to papa obotaki mwana no obwaki na libanda to bapara bakufa mwana donc akomi orphelin to orpheline bafamille ya papa to ya mama bandeko na ngai bakoti motema mabe ya mwana ya bato amonaki pasi bana ya bato tala bamapasa oyo bavi na bango ndenge ekoma bano mibale bozomona bajumele bandeko na nga lobi okomona vi na ye ekomi malamu kaka na bafamille bakomi mitema mabe biso bakongolais nzambe azwa komona bana baorphelin bana etike bazali konyokwama pasi oyo bazali komona bandeko na ngai pasi oyo bazali komona kolia na pasi kolata kotu koloba te bilamba pasuka kolia epai ya baninga moninga fa yokelo mawa po bapesa yo eloko ya kolia kolia pasi makambo ebele bilamba ezanga doki bilamba oyo bato ta mosusu tozokotaka awa fo totindelaka bango donc bandeko na ngai bafamille na biso toza kokomprendre yango te bavie ebele oyo bano bazali komona lobi nzambe apamboli bango apesi bango apesi bango akoki kozwa bapesi bango bomengo oyo bakoki na ntango na bango kasi ya solo mpo na nini ngai naza komituna bafamille oyo totiki na Congo oyo bosundoli mwana to papa osundola mwana na yo mwana ozokipe ye te mwana wana akoli na vie ya pasi ya libanda akomi shege lobi mwana wana nzambe apamboli ye aye na mikili ya poto akomi koluka vi na ye ale bino bokotisi kindoki ale bokanga bachance ya mwana wana nabongaka te nzambe akopinira bino nzambe afumuki mbangu nzambe abako akopinira bino po ekosimbaka te parce que azwi chance na ye bamemi na poto yo te moto osombeli etike bana mosusu kutu omona akoli na vi na ye moko aluki na ndenge na ye ye poto akoma oluka vi ale bino bandeko bokomi kokende bokanga bachance ya mwana bato nzambe akopinira bino ezala papa ezala mama ezala banoko batata mwasi bamama leki baleki tobotami bayaya bakousin cousine tout ce qui est famille mwana oyo nyonso anyokwami na bomwana na ye bandeko na nga bana etike oyo toza komona baorphelin oyo bavi na bango etindaka bango akende kimuyibi na kimuyibi wana te omonaka aresir mpe vi donc pardon na bango ezalaka direct epai ya nzambe apardonaka yango parce que na vi na ye atangamaki te akoma moyibi atangamaki te akoma voyou atangamaki te akoma
assassin to akoma criminel moko boy to ndumba te akoma kosala kindumba lobi lobi ngona azwi chance azwi mobali moko ya bien vi na ye komi malamu ale bino bandeko bokomi kosala ye mabe bokomi kokanga bachance na ye nzambe akopinir bino yango tolobaki lelo fo tolobela baorphelin bana etiki bazali konyokwama bato mosusu bakomi kobokola bango bato mosusu bato bakomi kozwa bango en charge nde tozomona baorphelina esalami ebele na congo mpo bayedaka bango mpo pasi eleki bandeko na nga gouvernement na biso inutile totiaka yango na oui eza badroit na bango parce que tant que vie sociale ezali te tant que tozomona baguerre eza na congo bato bazali kokufa bana na bazali delese baparent bazali kokufa gouvernement eza responsable mais bandeko na ngai bana ya bato oyo bazali komona pasi wana pasi oyo bango bazali komona kosambela avalala azosambela azosenga epai ya tata nzambe nzambe na nga mpona nini naza komona pasi ya boye nzambe na nga mpona nini naza boye mpona nini nazosouffrir mpona nini nazomona pasi likambo nini yango mpena ngai nasala namona nyokoma boye nzambe na bandeko nzambe akoyokela ye akoyokela ye molimo na ye nzambe akobatela yango akobatela yango ozomonake bandeko na ngai mboka na biso mboka ya Congo kimotema mabe eleki mingi tina kati ya bafamille baorphelin oyo baza konyokwama meme bafamille na bango baza so konyokola bango baorphelin oyo bazali konyokwama ti baza kokola baza konyokola bango lisusu na kimokolo na bango bato basalaka biloko wana nzambe apinisaka bango kaka nzambe akopinir bino yango tozosenga na tata nzambe nzambe oyo ayokaka kolela na biso bana na ye na biso bato tosalaka baémission na ye yo ndeko nango oza kolanda bandeko na ngai nzambe ayokaka nzambe ayokelaka bana Egypte nzambe ayokelaka bana Israël nzambe ayokelaka bana Congo bientotila bana Congo nzambe ayokelaka baorphelin nzambe ayokelaka bana etike papa na mama bakufi babomi bango lelo na Kivu tomoni bagresseur batuti bazali kosala réclamation na bango ya badroit na bango pe mais bato babomaka bato na kati ya Kivu batuti bana oyo tozomona baorphelin oyo estce ntango baza kokutana na batuti na banzela wana estce bakovivre mpena malamu na bango parce que bayebi ke bango bato banyokola bango ezali bango bandeko na ngai makambo oyo tolobaka bozwaka yango hasard te baémission tosalaka nga ndeko na bino Kongo alenga mboka ya Congo ezali mboka ya bakoko na biso nalalaka nalamukaka yango nzambe apesaka nga inspiration alobi ke kende kolobela makambo oyo lelo Fumukimbanga alobi na nga nalobela makambo ya baorphelin pasi eleki baza kosenga epai ya tata nzambe nzambe alongola mitema mabe na bafamille na biso bafamille na biso yango moni baza kobongaka te majorité na poto soko tali okomonaka ba orphelin oyo tozomona oyo bana orphelin bato bano banyokwami batondi na poto me kaka bato banyokoli bango bafamille oyo batikala bango wana soki bakomi mitema ya mabe baparent na biso bafamille na biso
moyen Congo ebonga ezali te moyen pe bango moko batikala kuna babonga bapara wana ekozala te po parce que mwana wana vi na ye pasi oyo amoni nzambe moto abateli ntango yo ozokoya mpo osale mabe wana ekozongelaka yo kaka ekosimbaka te okobonga te esika yo tikali kuna ekosimba te kindoki na yo ya buzoba po nzambe ya mfumuki mbango nzambe ya nkolo Yesu nzambe na biso ya bankulu oyo batindama mpo basalisaka bato atikaka bana oyo te boza komona baza kolela baza kosenga lipa mpo na nzala akotika bango te akotika bango te akosoutenir bango mpe akoprotege bango lobi bana na bakokola basali mpe bafamile na bango kasi bino kuna bozala na pasi kindoki bozalaka na pasi. Merci mingi na Doris Mboko mobali ya mama Natasha na Suisse nzamba pambola yo na bosani te na Paris. Bijou Tiangani bambote mingi esiko zali mbote na ser na ngai la dona Dakaza Mimi Kinkani na mboka ya Paris nzamba pambola yo na mobof Dominique Kikani bambota tro nayebi ke mama na ngai ser na ngai dona Dakaza yepe aza kati na orphelina nzambe pe apambola yo ser na ngai ser Mimi Kinkani nzambe apambola yo musala oyo ozosala yango te toza kosenga bosala boye bo ede bato mama chouchou na kidilu bo ede bato bo ede bana ba orphelin bana etike bosalisa bango nzambe akopambola bino oyo bozosala nzambe azali komona napesi mpe Jackie Masuki bambota tro na Lili Masuki nzamba pambola bino na bosane te mobof Refe Masamba bambota tro ya solo bandeko la ngai mpona kokanisa ba orphelin na kobosana te kotsela bango nzembo oyo bandeko na biso ya Gayaki ya Kimbantseke bayembela biso nzambe na ngai po ba orphelin baza kosenga epai ya nzambe na ngai salisa ngai nzambe salisa biso ba orphelin yo kaka nde moto kosalisa biso mfumuki mbangu salisa biso nkolo Yesu salisa biso bazali kosenga ba pasteur na pesi mbote na pasteur na biso Claude Walesa Kabundi Walesa na pese mbote na musika sika azali diago Walesa bambote mingi nzembo tokoyoka bandeko na ngai ezali nzembo oyo bandeko na biso ya Gayaki Kimbantseke nzembo kitoko bayembelaka biso yango tolingi tokanisela yango mpe bandeko na biso ya baorphelin pote ya solo tokabola pasi oyo biso na bango ngai moko mpe na bomwana na leka nzela wana ya pasi wana nayebi pasi wana ndenge ezalaka yango nazokabola pasi wana na bandeko nyonso lelo oyo nakoma mpe moto naza na famille na ngai yango nasengaka toujours na protection ya tata nzambe fumuki mbangu azala na ngai mpe nkolo Yesu mpe molimo santu ebatelaka ngai ntango nyonso tata Simuki Mbangu Kiangani mokonzi abule chef spirituel ya église Kimbangisi mokonzi abule na biso mfumu ya longo donc merci mingi na Loriane Maya bambote mingi bana Kimbangisi nyonso tu bambote ba orphelin nyonso
na kati ya Kivu toyoka nzembo oyo pote ya solo mawa wana elongwa biso tomonaka ya solo Nzambe ayoka losambo na biso tozali bana na ye maboko pembe toyaki bapoto biso moko toyaki koluka bavi na biso tobundi biso mo mpona kokoma bamboka oyo toyaki awa te po toya kosalaka bato mabe kasi toyaki awa mpona bolingo ya tata Nzambe tosalisa mpe bato batikalaki na kati ya Congo mpe na Afrique baorphelin bazalaka bolingo baorphelin bana etike bazalaka na mawa ya baninga mpe oyo bazali na pasi yango ngai pasi wana na bango ngai mpe namonaka yango nasalaka yango fona lobelaka bango donc banda lelo eloko nyonso baorphelin to bandolobela yango bandeko nyonso baza na baorphelina mama na biso Chouchou na Kidilu ser na ngai Mimi Kinkani la dona da Kaza bandeko ebele oyo bazali kuna tobosani te bandeko ebele bozali ebele en tout cas bomeka koluka numéro na ngai to bandosola na bino po boexplike biso mpe makambo wana elekaka ndenge nini tolanda loyembo nzembo mpe eteyaka nzembo mpe echangeaka bato ndeko na ngai nyonso orphelin ndeko nyonso ntango oza koyoka nzembo oyo kitisa mabolongono na se banda kosambela mpe kokumisaka Nzambe na kati ya nzembo oza kobeta yo oza kobelela Nzambe Nzambe akopambola bino baorphelin nyonso ya Congo ya RDC Nzambe akosunga bino Nzambe akopambola baorphelin nyonso bazali na Kivu kimia ya Nzambe ezala kati na bino ezalaki mwa lisolo moke na memelaki bino bandeko baorphelin bandeko na nga on est ensemble tozali toujours na bino pasi na bino pasi na biso en tout cas tokoki kotika bino te pamba te bozali bato na kati ya société vraiment kimia ya Nzambe ezala kati na mabota na bino pe esika nyonso bozali na bato oyo bazali kolisa bino pe kosunga bino Nzambe apambola bango tolanda loyembo bongo tosala résumé ya suka mpona makambo etali baorphelin matondo mingi gayaki Kimbanseke Nzambe na ngai matondo oyo esengami bongo na papa Doris Mboko motema ya mama Natasha na Suisse tolanda loyembo. Telangai
libota na ngai pasi kimia ejalite wa malali mipepe ya mabe na kimela wabie Zambe na ngai kolo yokela ngai ekolo na leli mayele masilinga Zambe na ngai kolo yokela ngai ekolo na leli mayele masilinga sunga ngai kolo na belelio yokase kolela na ngai kolo na belelio opasi elekeli ngai milelo na milelo kimejaliwe mipepe ya mabe kolo yokase kolela na ngai enzambe na ngai yakelanga mawae mayele masilinga kolo yokelanga mawa enzambe na ngai yakelanga mawae mayele masilinga yokelanga kolo Nzambe batelanga yokelanga kolo Nzambe batelanga yokelanga kolo Nzambe batelanga yokelanga kolo Tala pasi maladi nzala kufa libota nangezangi kimya nakende wapi Nzambe yokelanga Tala pasi maladi nzala kufa libota nangezangi kimya nakende wapi Nzambe yokelanga na ye liboso na yo nafukami liboso na yo tata kimbangu molimo santu yoka kolela nanga na ye liboso na yo nafukami liboso na yo tata kimbangu molimo santu yoka kolela nanga Nzambe batelanga yokelanga kolo Nzambe na belelio yokase kolela nanga Nzambe batelanga yokelanga kolo Nzambe na belelio yokase kolela nanga Nzambe batelanga yokelanga kolo Nzambe na belelio yokase kolela nanga simba ngai na loboko na yo kotisanga na lopango na yo nazwangu ya nalonga satana simba ngai na loboko na yo kotisanga na lopango na yo nazwangu ya nalonga
Matondo mingi ya solo bandeko na bandi tokomi na biso na suka bolandi loyembo nzamba to lokumu na nzembo oyo bandeko na biso bayembelaki biso vraiment te ya biso pe bandeko nyonso et surtout ba orphelin nyonso oyo balandi loyembo oyo nzamba pambola bino botinda ba émission oyo partout émission oyo ekomela bandeko na biso ba orphelin et surtout na Kivu ndeko na ngazali kuna mwana tanga kombo ezali te pambata linga te tanga kombo na ye esika azali nzamba pambola ye oyo azali bongo vraiment kokabola mawa nyonso na ba orphelin oyo bazali kuna na kati ya Bunia. Nzambe apambola bino ezaki ya bino ndeko Kongo alenga mwana mfumu Kimbangu kimia nzambe ezala kati na biso na pesi mbote na Movie Clara de Bruxelles oyo yepa kansara borfelin parce que boyebi ke Erogal yazali fondateur ya Erogal alors Erogal bango pe bakipaka bana pona ba classe bazotala bana pona ba classe bazosombela bango ba ban. Donc, Erogal, ils ont participé dans ma cambo belé pour étaler ba orphelinat, ba orphelin. Donc, ils ont pesa bango ba ban pour batanga ba classe. Merci mingna Clara de Bruxelles fondateur ya Erogal, pe na bosanité mama Pepito Kilala, ou azali bongo présidente na kata Kinshasa, pe président Kilmeja na kata Erogal na kata Paris, et pardon na Bruxelles. Azali président Erogal Nzamba Pambola yo pe Nzamba Pambola bandeko nyonso ya Erogal o bazali na monde entier Nzamba Pambola bino surtout na Paris Nzamba Pambola bino pambate na ba moyen na bino mike wana oyo nyonso tu yango wana nde eza ko sala ke ba wana to ba aide wana ba edaka ba orphelin ekomelaka bango. Nzambe vraiment pambola bino na mosala oyo Erogal azali kosala. Nzamba sunga Erogal, Nzamba pesa maboko na Erogal et surtout na Vemajam o azali bongo moto asimbi kesi ya Erogal o azali ko batela ekolo sécurité ya mbongo ezali na maboko na ye adeda mayitu. Nzamba pambola yo movie pambate musalo za kosala za kokende kitoko. Alors grâce na yo yango makambo to za kosala. Merci mingi na bandeko nyonso oyo ana luboloko batu nyonso tu Nzambe apambola bino tokutane bongo mbala sima nde tokosola susu masolo etali émission bokoko bayindo biso to memelaka bino kaka ba masolo kitoko po etali mboka na biso mboka ya Congo. Bos abonné massivement na Congo Alenga TV kuna bokuta ba émission oyo ngai oyo po moni ngo komata conseil te loko ndeko na ngai benga ngai numéro na ngai ezali 0 plus 49 152 12 100 174 donc 174 donc plus 49 152 12 100 174 to 174. Donc so bengo zongai mo Kongo Alenga toko solola na likambo nyonso etali makambo mboka to kolobela pe bande ko ya orphelina o bazali nango ba meka hospitalier pe biso bana na ba vivaka ndenge nini ba condition na bango ezali ndenge nini po batu nyonso tu o bakolinga ba aider ba yeba pe matondo mingi kimia Nzambe ezala kati na bino botika malamu tokutani bongo mbala sima ezaki ya bino molobeli mwana Kongo mwana mfumu Kimbangu Kongo Alenga matondo mingi ingeta Nzambe yokelaka biso bato ndenge moko Boina makila makota mbolaka na nzoto Kasi eloko ezali kotia dikesendi Ezali kaka nemayebe Nzambe yokelaka biso bato ndenge moko Boina makila makota mbolaka na nzoto Kasi
eloko ezali kotia vikeseni ezali kaka nemayele tata yokela boyinga mama yasala tonyokwani kombo ya mayoyo ezali ndenga yiboyindo kata kimaku yolobini